Ba mama tofanda te. Bebe Bekwa, Shaba Kasongo, Shakira Beton. Irène Masiandoki. Mosapi oyo elataka liasi yange ekatana na bitumba bazuwa yo bundisa ngai ya 5 ans na bambanda modele na modele tina famia ibe masi ya ndoki me nakoma kobanga o Amange wa Mukusa, Kilima Buma, Gisèle Irene, Masandoki wa Mukusa, Apisiana Kwanza Kwanza Muna wa Mamange wa Likolo ya yoghurt. Yoghurt oyo ezo sunga batu ebele. Mama Rosette Binkulu ayeli biso sango ya yoghurt oyo ezo sunga ba ndeko mingi oyo basalaka sport. Yoghurt esalami na ba graines ya ba fruits nionso toliaka na mokili ndenge tolobaka mikokoli lokola mokokoli ya manga, ya avocat, ba mbuma ezalaka na mondenge, ba kaka ba mikokoli ya ba fruits nde basali melange ya yoghurt oyo ezo sunga ba ndeko oza na cancer ozo leka na traitement na yo ya chimiotherapie liaka yoghurt oyo ezo sunga po ezo sokola makila oza na problème ya foie ya ba rein olingi obongisa makilia liaka mingi yoghurt oyo soki olie tika ndambu soki pe oza na problème ya peau bana oyo ba mitungisaka problème ya peau ba mbuma ezo bima na nzoto ndeko na nga okoki pe opakola yango ba ndeko na biso basalaka sport olingi ovimbisa nzoto obongisa makila na yo ba ndeko ya sport boliaka yoghurt oyo pona kozwa yango numero ya telephone yango wana ya mama Rosette Benga sala commande ya yogourt na yo partout ozali ekoya na ngo na poste. Yogourt oyo ndeko na nga meka po tatola. Eeh maman Rosette wumela balobi benga na numero wana ekosala bien makasi. Yogourt. Bonjour, bonsoir na ba murei na ba murezi nyonso ba mesana kolanda Irène Masiandoki TV, identité ya Bundes o mama bino elaka bino kaka ba histoire vraie po esala bino ba vrai makasi na bandako na bino partout bozali ndenge nalobaka Nzambe alola apambola bino po na patience na fidelité na confiance ndenge bozelaka masolo ya Irène Masiandoki esalaka vraiment bien makasi yango toyebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout ba oyo nanu basabona na site te bosabone bosabone oyo site ya mama ya bino bandeko deja bosabona bopartageaka parceke biso tobetaka masolo ya solo tobetaka aubergine te tosalelaka proverbe 19 20 mpo esunga yo na ngai na suite ya vie mokili eza na makambo ebele bandeko nyonso bolandaka mama irene masendoki nzambe alola akanisela bino akanisela sponsor officiel betty la patronne mwasi aleki mibali na mbongo ya dorte achille kapesa Tokendaka bongo na mwasi ya mibla 22 ndako na Verchace. Tobosani te Beatrice Lokilo na kati ya Londres ya Monsieur Fils Lokilo balobi couple tokos. Merci na mama Cornelia Lutadila mwana Telesi mwasi ya tata na kati ya Bundes. Tobosani te mama Sylvie Mwanzaka en direct de Kinshasa balobi sœur moko bien ba diaspora bozokende Kinshasa ozoluka esika kitoko ya kolia ozala à l'aise balobi kende na restaurant super auburn chez mama Sylvie Mwanzaka logo nango ezalaka na bemission na biso nyonso numero ya telefone ezalaka wana na adresse ndeko na nga oke vacances na Kinshasa leka ekosala biso vraiment bien makasi bamoure na bamourese nakoti vite fait po tosola lisolo eza vraiment molai te eza lisolo ya ndeko na biso ya mobali na kati ya France abengi mama Irène mpo na kopesa bamama conseil balobi wana eza cope na nga nakendaka bongo bato babengaka nga bapesaka masolo biso tobetaka toyaka mpo na kosambwisa bato te yango yo moto ozolanda mama irani mbala liboso kohezite te oza na problème moko etungisako osepelaka te na comportement ya ndeko moko to famille moko na communauté olingaka kopesa bango conseil soki oke tout droit ekobota comprehension yaka topesela yango conseil na bato nyonso esalaki moto na moto azwa part na ye ekoteya nzambe alola akopambola yo ndeko mobali mama irani naza na mwasi na ndako tobalana toza na bana Mama Irène makambo ya kosambela oyo eza malamu nzambe aza bien fo tobondelaka mpo vi na biso sans jésus christ eza pasi mais yebisa bamama mingi na poto bazala mayele eza na basi mingi na poto bakoma bamama paster basere wana bozomona batondi na youtube batondi partout bamama paster na kati ya poto basere wana baza na balepasse na bango ya mabe. Batambola tambola mabe, basala ba kindumba, ba escroka bato, mabala esimba te, bakoma poto, toyebaka pe ba père spirituel na bango te, bango bakoma ba pasteur. Ba mourir ba mourir oteli na génération oyo, ba mama pasteur surtout na poto bakoma ebele. Siko basi oyo baza ba sans esprit ya mabala bakoma lokola baboyi ya ba mama pasteur wana. Mama Irene, nga naza mwasi na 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 mwasi na bana na kati ya ndako. Mwasi na nga azalaka camarade ya mama moko boye aza awa na France. Mama wana aza moto oyo ayebanaka mingi na communauté le passé na ye ayebana. Lelo abongola motema akoma mama pasteur ateyaka. Mama Irene, niveau mwasi na nga ndimelaka mama pasteur wana ondima te. Esalaki mama pasteur nakoma ko diriger ndako na biso parce que mwasi na nga aza fan ya mama pasteur wana lokola ayebaka ye kombo na tango ya kala na ba miziki ayebanaka na osite na nga no mama pasteur oyo te mais bino boyoka kaka conseil ayebanaka toyebi kombo na ye asalaka kombo omoni mwa complexe ya kombo mama pasteur wana asalaka ntango abongi motema bakomi ba camarade na mwasi na nga mwasi na nga ayokelaka mama pasteur na nyonso alobaka ayokelaki mama Irène banda mwasi na akomi kosambela na mama pasteur na ndako na biso eningana vie ya couple ezalaka su kitoko te basi mingi ya poto nazokamwa ntango abandaki kosambela te bazalaki bien na mobali couple ezalaki bien bandeko ya mibali bolanda lisolo boremarke biloko na kati ya bandako na bino ntango mwasi abongoli motema mwasi akomi lokola bizali mabe mwasi akomi lokola makambo makasi mwasi achange comportement libala eza susu elengi te mpo mwasi akomi kosambela mibali mingi na poto baolela eloko ndeko mibali mera ntango azali kosambela te tozalaki bien kokamwa ntango akepa yesu masiya fale tokóma su bien makasi koleka mpo nzambe nde aza bolingo moto soki azosambela abotami ya sika vie ekochange seka okóma na vie ya kitoko mama irani nga mpa na nga nazomona contraire na ndako mwasi achangea mwasi akóma na sel comportement mwasi ayokaka te oyo maa paster akoloba yango mwasi akoyoka maa paster akobima oyo azokende belgique amemi mwasi na nga na bana baketika na belgique maa paster akokende france amemi province amemi mwasi na baza deya na france akei partout mama pasteur ake amemaka mwasi nango opekisi mwasi mwasi ayokaka te mama pasteur akoma koimpose mwasi na ngai na makambo ebele nakoma vraiment déranger mais moto alobi abongoli motema moto alobi akomi kosambela soki ozotelemele mingi mama iramba alobaki mobali alingi makambo ya nzambe te mobali aza na bakisi bakobebisela ngai réputation mais mais nazosouffrir na vie amoureuse banda mwasi na ngai akoma camarade ya mama pasteur mama pasteur ayebanaka makasi na nzela ya miziki nkombo nde bato nyonso bayebi yango mwasi na yango so mpe complexe ndenge azala komona ye azayebanaka bakombo ya ndenge koyoka na mabanga na miziki soki mpe nini nazo comprendre te mais eloko nini ya kosala tellement trop c'est trop ma pasteur azalaka na mobali te aza na mobali te mais aza na bana na ye mibale nde na bana mibale ma pasteur akocomprendre ke bazoloba na ye ndeko mbabi mama Irène tellement eleki comportement comportement mwasi ekomi mabe nakomaki oblige nabanda kosolisa mama pasteur wana mpo naluka kimia na vie na ngai ya couple nayina ye te natika basala vie na bango mais nazala mwa cool na ye mpo vie na biso ezala malamu mpo libala nange ekomi ekobima naza bajare ya mibali oyo baswetaka te ke so abali na mwasi baboyana abotabota mara mibali ya bongo baza ndeti babiso bamoure na bamourese eza na mibali ebele na vie badivorsa na volonté na bango te bazalaki na mposa so bavandi na mwasi bavanda mpo na bien makuti mwasi moko aza na bacomportement mpo basi ya bacomportement bazali mibali mpe ya bacomportement baza basisaka bato mayele bazangisi yo kimia mibali ya bongo baza abi mama Irène nakomi kosolisa mama pasteur na eloko nabengi obeta lisolo opesa mama conseil bamama pasteur mingi ozomona na poto babongwani na bango te eh ba deception moto etangisa bakoma nzambe na monoko ma pasteur nango moswana ma pasteur wana tema na sola ne bien nakomi nakomi ko remarquer ma pasteur aza na ba faiblesse moko boye bakomikitisa moko boye ba légèreté moko baza léger eh, baloba yango bongo eh, babongo ma pasteur aza babongo babongo ma pasteur mama Irène tosola ma pasteur komosola ma pasteur ma pasteur meme moko dekoye na maloba ntango tosola kaka na telefone oh nomo mama pasteur aza vraiment sérieuse mingi to nde basekela vini etikala Mama Irène na mobali na bilokola pe ndako na ngai ezobeba na omeka ma pasteur mais ko draguer ma pasteur ma pasteur azo réagir bien te et ko réagir ya mwasi ba draguer soki oboyi ndenge kenda soki ondima na yo ndenge ezalaka aokeba bongo ndeti aondima ne kaka na patiente mama Irène na ko ko enchaîner ma pasteur biki esimbi nakenda tie pe ma pasteur ma pasteur tosala mama na tata na ma pasteur nazonga nazwi conscience na bino osala yango su te bamoure na bamoureuse mama pasteur akoma koaccelere nga meme na telefone fo nakendaka mama pasteur alinga na yango nga ntango nasali yango na raisonne nga bi pourkui nasali yango natantaki natala kondima mama pasteur nzambe alimbisa nga mama pasteur abongwana te moto ya nzoto makasi akosaka mwasi na nga mama irani mama pasteur aema na yango mama pasteur aeme eloko papa asalaki boyoka makambo bandeko aza na france ayebana. Yaya, Mapasi atika na basekele ya makambo kala. Kobongola motema oyo ezalaka facile te. Soki ozobanga Nzambe, il faut bange 100%. Babanga Nzambe 85 to 75 te, na opesa Nzambe 25 nsima na ndeni. Ma pasteur aemango akoma koaccéléré nga na bamessage, nakende ye azalaki akoma kopesa baka te jour yango elekaki boye. Mama Irene ekomi kotraumatize nga mpo na ma pasteur. Soki tobanda kokumbela yango, malgré tout nakende ye kuna, nasali ye mama na tata mpe ya emango me na mwasi na nga bazaka ba pire. Mwasi na nga azoyoke kaka, mwasi na nga ebele oyo takomi siko kopianga kanda mayeka naye kobeta eso mpo na yeso. Basi, bozala mayele. Nayebisa mwasi na nga ke nabima na mapasteur wana mpo nalapisi makambo ya Nzambe oyo azoluka, mpo mapasteur wana aza na Nzambe te. Mama Irene aza na Nzambe te, Nzambe aza te, aza na Nzambe ata moke te. Yango yebisa bana na Nzambe, surtout biso bamama tokoma bafani ya bamama pasteur. Bamama pasteur na poto, majorité balinga mbongo, balingi kosenga bato ya nzoto. Omona femme sela na mobali te, mama pasteur baprofese kilikili, ye moko profese vi na azwa te. Basi ya bongo na poto baza ebele. Jésus m'a dit, bawhatsapp bato ezotonda na bavoice, Nzambe bavexe bibi kotindeki te, mata motema nde bobongoli te. Mama pasteur oyo aza na France azalaka moto ayebanaka na mamba mokili, abongola motema. Père spirituel ne mpe ayebanaka te soki azala wapi. Mama bauti kosala ye mama na tata kuna epa mobala mondimi. Mobala mondimi asango mpo na nini? Mpo ndako na ezoningana, baconseil ya mama pasteur, mwasi akoyeba makambo makasi, mwasi mobizali mabe banda ndosambela. Yaya, mwana Nzambe soki ayembi Yesu Masiya lokola mokonzi mpe mobikisi, vie na ye kochange, bambuma kitoko ekomwana na miso ya bato. So omoni moto abongoli motema akomi na baproblème, mama abongola bien, seke motema ebongoli bien te, etikali kote mosusu rouge, kote mosusu ezwi batache, motema ekomokoma vert. Donc faut kosokola motema wana ebongwana. Basi mingi na poto boza bafan na bamama pasteur, surtout mama pasteur nasalaka kombo ayebanaka, abongoli motema ya bato nyonso bakoma bacomplexe na ye. Nakamwaka, nakamwaka eloko basi ya bongo na poto boza ebele na bandako na papa, botindela bango, bakoma kovoyage na bamama pasteur, kotambola tamba bamama pasteur, kotika mabaya na bino. Mama pasteur bakoma kodirige bino. Mama pasteur azotika so libala, oke kotike na province, oke etike na Belgique, ye aza na mobali te, bana na ye si bakoli, asalisali kibula na ye ntango aza na misika mokili. Ntango amoni libala ezwa te, badeception eleki, bakangai na maladi moko bazoyeba te eza ya solo to ya lokuta, akimi pa Yesu. Yaka pa Yesu Masiya, obongola motema ya solo. Tintin oye pa Yesu Masiya te, oza suna sula likambo na nzoto, kobimaka na mibala bato. Papa alobi soki ekontinue na kovandisa mwasi na ngai, nayebisi ke tala moninga bozalaka na ye, natambola na ye boye, soki libala ekokufa, ekufa, parce que libala yango ezokende ya mabe. Basi ya poto bayokaka te, baza teti, atoloba ye na baparabole, bakomprenaka te. Mairani mwasi na nga, trop c'est trop, akotika bana, ake kotika mama pasteur na Belgique. Toza na moment ya classe, bakoya kobota oyo na bana o te. Papa akomi nede ya mokolo te, asala nini nyonso ekuta, asala ne spaghetti ne bien. Bamouri na bamourise, bamama boyoka, kosambela Nzambe eza malamu, kobongola motema eza kitoko, yamba Yesu Masiya mokonzi mpe mobikisi, me talaka ozofréquente nani. Basi oyo babongola mitema na poto baza ebele, bamapase na bango ezalaka mabe, mitema babongoli, bayambi na bango Yesu Masiya te, bakoma koteya-teya bato makambo ya Nzambe. Osala boye, perruque eza mabe ya baindien, kolata te, okende boye, maquillage mabe ya boye. Me ye moko na sola likambo ya monene na kati ya nzoto ekobo ezotambola. Bamama botimba, bamama bokeba, temps eza mauvais, Jésus Christ revient. Bamama pasteur na poto bakoma ebele en désordre. Bamama pasteur koteya teya na baréseau sociaux, kotina bamessage na bawhatsapp, bokoboma batelefone na bato na bavoice. Jésus m'a dit, Jésus m'a dit, ayebisako nini? Nzambe mikolo nyonso ayebisako ka makambo yango. Nzambe apart yo aza na bato mosusu akosola te. Biso baoyo Nzambe akosola na biso te, kaka yo, mpo yo nde nani? Yo donc basala wana farine oyo ya 100, biso nde na farine ya mabe. Tobanga Nzambe, Jésus Christ revient bientôt. Soki obongoli motema, yamba Yesu Masiya na ndenge solo, basakanaka na Nzambe te. Yesu aza mokonzi na bakonzi, Jésus Christ de Nazareth aopesa souffle de vie. Botika kosangisa koma Nzambe na buzoba. Bamama pasteur bokeba, bokeba, bokeba. Papa oyo azotatola, ntango abandi kobima na mama pasteur, mama pasteur akomi kotonga mwasi ne epa na ye, akomi koyebisa ye badefo ya mwasi na ye. Mama pasteur akomi kotalisa ye mabe. Me mwasi na ngai na ndako aza na kidiba, mpo ayebi teke ngai nakenda pa mama pasteur, ngai tosala masolo ya mama pasteur. Mama pasteur akrakanga, akoma kobenga, akoma kotonga sikoyo mwasi na ngai epa na nga. Me ngai sikoyo na ndako, ndako na nga echangea mpo makambo ya Nzambe ekota. Mama pasteur aboya eloko okosala yango te, mama pasteur eloko okosala yango te, aoteya biso boye te, mama oteya biso boye te, makambo ya terre bango basala te, ngai nazosalasala yango. Bamouri na bamorise, botala mokili ndenge eza. Papa, mama, mwasi akoma oboya mpo bongola motema. Mama pasteur moto ateya bango, etanga moi mama pasteur aosalasa mama pasteur makambo ateya bango basala te. Mama yango, so omoni mwasi moko boye, aboma libala na ye, akóma ne mama pasteur, yaya. Yebise Bible mpe eloba eh, so obomi libala okobala te ti okokufa. Akanga motema ye kobo abosana yango na vini bomi basalelaka Yesu Masiya moto mobikisi. Ma pasteur aza moto ya baposa kokomela komela mobali libala bakende ba message eza ba preuve ezali. Papa abi ndako na ngai esika ya kobeba moto azobebisa yango eza ma pasteur na ba conseil mabe mpo mwasi na ngai mama Irène. En tout cas lisolo na beti mpo na oyokisa yango mwasi na ngai yoka soki ocomprendre moto akoyeba nakomi sikoyo na niveau motema ekomi kosuka nga mpo na comportement ne fo nayebisaki na bima na ma pasteur. Soki akoboya kosambela na ma pasteur moto akoyeba soki oboma mpe libala etali ye naza na raison na bima na ma pasteur mpo buzoba na ndako na nga elekaki. Eteya biso tokutani mbala nsima. Ma pasteur mama alobi toko voyager otiki ndako na mobali okei. Mama alobi toza na jeune prière mama ye mwa otambola mabe bamasolo ya likambo posa ntoto makasi akangai mobali ya mondimi boyoka ba verite. Ma pasteur ko gafe te mpo osamba ba voice no ezali tokutani mbala nsima. Bo changer kaka nde makanisi mpe bobanga Nzambe. Motema nde bobongola raison toyebita masolo oyo ba histoire vraie eza pona yo moto ozolanda nga soki oza ma pasteur moko bongola motema nanu malamu te zwa temps eza trop tard te yamba Yesu Masiya mokonzi mpe mobikisi Nzambe akopambola tokutani mbala nsima bisous bye. Tisha Service, a service with a smile. You need it for baptême, anniversaire, mariage ou bien à l'occasion de rien. Aza wana asalaka service na ye tokos. Ayebi kolamba. Mère babengaka ye mère loboko parce que mosala na ye propre, surtout bonzambe. Donc ntango ozolia biloko vitamini ya makambo nyonso. Donc nazo koyebisa yo ndeko na ngai, okomitungisama, oyo nazika, oyo naluka moto alambela ngai, c'est fini. No more tears, no more cry. Mère Loboko Tisha Service. Yoka, a service with a smile. Moni service ya koseka. Donc ya ya senti joie, hein? Donc azana pona bino, pona biso, pona biso banso. Nga nalobi po na yebi loboko ya mama loboko. Baza mingi te. Tomona ba traiter pa aye alami pe na libala na yo biloko ekoki te mais ya ye eza toujours extra. Donc merci Tisha Loboko service vraiment eza always on point. Hein? Qualité, hein? Goût. Tika. Yango nde eleki. Oyoki yango, hein?